je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local. Maboko Yanzambe, nous voulons savoir émission rataka jamais nabanda ko na bino pona nini rata jamais po bino nde botinga na sama kamba katite oyo bino bebenga kindo kibiso benga ka bokoko soki muta salisi mutu mbasi pezana ka bokoko soki muta meli pe kongo bololo ya ka bokoko mais soki muta meli novagine to aspirine to kinini bobio te wana ndeza kisa mondele mec aspirine to asala na novagine kana banzete te nyosha na ka bokoko bokoko mondele na bokoko ya Congo yango biso tobike no catch congolais 100% bokoko ya mboka na biso nalobi ke boyebi ke ngana seka na kaka tana na mana seka ka toza na mawa que son âme repose en paix champion Edingwe moto na ngenge vraiment le vrai nom na ena za le seul moto na ese no kombo Edingwe vrai na TV kombo Edingwe ya original parce que batebele to na taba mbongo boyebi ke na taba mbongo na tuna no nani ya bi kombo Edingwe ya original en tout cas boye bakite mais na ese no kombo na ezali vie Louis ma prima Louis Rigen ma prima Louis Rigen nde kombo na ye original autrement dit Edingwe moto na ngenge angulua Edingwe moto na ngenge angulua ayi bato babenge Virigen na basanse belé ba mettre babenge Virigen biso pe poto pe ba jeunesse babenge Virigen donc que son âme repose en paix famille ya Vie Louis Mobimba ya ma prima en tout cas ba mes condoléances na bino tozolela elongo na ba famille bakatiere tout précisément ba saka fétiche bakatiere tout ba saka fétiche en tout cas mes condoléances vraiment ndenge beaucoup peli baoba na bino papa Edingwe pe na ba journaliste nyonso o ba lobelaka catch congolais ba journaliste nyonso tozu ba Mardoché ba Dezamba bana basi biso baze belé en tout cas nyonso ba mes condoléances na bino ba oyo lobelaka catch congolais to kupeli vraiment icône de la catch congolais naye wapi bandeko tobaki quelques minutes pour na champion Edingwe tomoni totambolaki na ntango tokendaki lukunga tokendaki parti pala toye sikoyo na funa kote précisément esika ya maîtresse Avimba Avimba na kati to Avimba libanda na ebite donc maîtresse Avimba bote maîtresse Avimba na ebite ndenge basante okima biso kala bondenge nakima bino te nakendaki mwa moke na zamba me nayaki en plus ke nauti obela namaka hôpital lobi me sikosaka donc maîtresse Avimba abimi hôpital malgré abimi hôpital lobi mais aye toza na minute ebele te po tobaki quelques minutes na champion Edingwe s'il vous plaît bobongisa biso lumière mwa malamu nazomona maîtresse Avimba vraiment kitoko mingi te mais voilà boyende namoni boye te bibi kitoko makasi donc maîtresse Avimba bokompa tona kata palais totambola na bapalais moko oyo toa chez maîtresse Avimba siko obimeka alobi na hôpital mais lelo mba moko toye mpe tokuti ondimi oloba mwa liloba moko mpona champion Edingwe ntango oyokaki message ke icône de la catch congolais de baoba champion Edingwe moto na ngenge akufi esalaki yo ndenge bon ntango nayokaki yango nandimaki nanu te mpo oyo alamuka na ye akufa na bukana ye aza ne Lazare amibengaka Lazare nde to bande totalelaka beta mosoka pepe po alamuki na ye akufa alamuka na ye me ya tour oyo mpenza ntango namoni mpenza ke ekoni mpe aserie en tout cas mpe attention ekitaki ngambo amona koti hôpital donc yo kotaki hôpital likolo ya susi ya liwa ya maprima en tout cas mpenza liwa ya père na ngai Louis mpo susi ekotelaki ngai akonsola ngai natikaka mpe ya kati ntango nabetaka prison likolo ya kati natikaka me bayaka wati na ndako na ngai bayaka na mamisi akonsola ngai bateyi ngai en tout cas nayoka te ke otika continue kolemba te ezalaka nango akonseyanga mpenza yo kotaka prison na makambo na ya bulo to ya makambo ya kati kati eza mabe yango esheki atataka monoko wana ezalaka nde ntango koti prison ngo ya koma kovoba na nsima eloko te ye abeta boloko na kati nanu te bango balinga nde batikela bango me nga batikela ngai te nga nasalaka na kati na nga moko babebisa nga moko to na pola na ngai nga moko donc bashakira o via tikeli ngai via sali boyo yo via tikeli te lo nga nawelaka te nga welaka te oyo nga papa na ngai kabwa atikela ngai ezali en plus ke nga moko mpe susu na moto adisecte lisumu eza te donc
boki bino bato ngai nde edingwe ngai nde photocopie ngai nde biloko wana etikala ya biye biloko wana etali ete ye grand maître Kabo apesaki mwa part na ye et puis aza 10 secteur nini 10 secteur lisumu eza te yoka degré 10 secteur lisumu eza te pana biso donc lisumu ezalaka te ata bobi bateka nyonso na mesa ah ata musuni ya mutu bateka na mesa ata nyonso na mesa donc place ana comprendre bien te 10 secteur lisumu eza te kwa mboka na bino nde batekaka nyonso na mesa donc esalano nyonso lisumu eza te est-ce bokompa makambo aloba na nga bofungoli mémoire alobi boye ye apa kisi avie Kabo apesaka ye na mboka na ye komona ngo 10 secteur lisumu eza te batekaka kisi nyonso na eto base nde oza tobanga yo so mutu amoni na nzela tia litoi te so litoi okaka bopu bon ebele balingaka mpe basa kokufa na nzela esalaka eloko te boyo so balingi ngambu na beba na ngai esa eloko te mutu ata alingi de ose compare na basi balingaka oyo bakufa na bazali mibali mpe bakufa bazali linga kutu nakufa na ngai te me nabeba nde obeba na yo nabeba na nga kala maître Savimba pardon naboyi makambo wana fota yango te mpo yo ozalaka boko obimisanga nde obimisanga jour na mbongo na lima bakisi te twana mawa bosoloba makambo ya champion dingwe naboyi bakisi naboyi limero naboyi na osala limero ata moko te lelo na change lisolo ya makambo bakisi na nzina maître Savimba sikoyo ndenge ozala na me nafinaka bakisi mosusu opesanga bien maître Savimba yo mpe parce que champion dingwe akufi mwa bato ebele bazalaki na baliste parce que nayoki bato babi liste nga batikeli nga liste nga batikeli est-ce que yo posaka na baliste ya bato bakosolika misala epa na bato mosusu mpe bakotikala na baliste osuka batikeli oniongo ofuta ngo ndenge yoka so nde liste okatake o liste soki ya makambo nini osuka bo batikeli o liste ya niongo soki ofuta nini nga mutu aliaka na nga bana na ngai te nga mwana mutu makasi nabokola te na cimetière oyibi oye mutu makasi yo moko koyebela me mpo na bana na ngai naliaka bana te naliaka famille te biso towana biso bato ya 10 secteur lisumu eza te tosimbaka mpe eloko ya mutu osombaka nongo ya osomba tosimbaka mpe eloko ya mutu te biso tosimba ya famille na biso moko bato ya 10 secteur maîtresse so ndenge osimbaka ya mutu tosimba nini te soki mutu aye kosala mosala epa na yo awa osalisa misala ya misala nete kokanga basi kokanga mibali kokanga basi ya ba ta mosusu mwa promotion boye azwa promotion ya mosala to atekaka kotekeza babiloko wana nyonso osala yango mpa yo simba ya bato te mpe lokale wana dada dada eto oza te nganga donc yanganga te mesala bokoko toloba bien po eza na paster mo boye atemoniaki na église na ye ke mwasi moko ayaki mpa vimba azwi babiloko moko boye alakisi ngai babiloko na kantine alakisi boye me natalaki paster wana naseki avimba asaleli nga propagande me napesaki ata polo te ata dima pamba naye ndenge basi nayebi biso nakoso te basi ya église na ye nde basopani ta mosu na mwasi ne mpe na kati basi eyokani solo totanga kombo te me yokani solo totanga kombo te yotanga kombo na natanga te kotanga te eza tv esala bien te natiki me yo paster yebaka osalelaki nga propagande na église na yo sans polo mpe bayibaka batelefone na église na yo bayaki kapa na nga oza na baservante na baserviteur ya bamiyibi na prophète na moyibi donc nde eza wana basi na yo wana oyo makambo olobaki kuna yebaka basopani mpa na ngai nalingi ozongela suki osalela nga propagande mpo nasepeli na yo makasi me malgré tout napesaki yo 10 mito ngai donc totika kokoselaka bato makambo soki moto asaleli eloko wana te oyo osaleli propagande sikoyo otandi okoteli mbongo oyebi asombi na kar moko kuna likolo ya mbongo azwi omoni sikoyo oyebi yango ti namoni nga nakoya lisolo yango na bayoutube olandaki yango nalandaki yo na youtube mais eye kokamwisanga ke nzoka mbongo osombi kar eutika na église eutika na église na ye moko asali propagande me napesi ye mpe 10 te donc yo moko mpe so omoni ke kuna esopi yo donc pesa bapesa yo
moi bakao moi banini babilo mususu pe yo po wana makamna bango wana ka ya yo ndi na opesa maîtrise na lingi na ba premier na ba pasteur te po ba ko ma benga nga champion lokale omoni lobaki makamna biso na boy na nga te yo loba te biso nde tolobaka po bango balobaka bon omoleke soki nga naza mabe bongo yo omoi misapi yango ndeke eyebwe ezongi yo yangani ayi wana eza makamna bango nayebi te nga nayaki kosala émission champion lokale alobi ate i alobi ate o nalobi na ngai eloko te nayosala émission nayoki ka likabo na lisolo naleki yango metasa vimba programme ya champion dingwe nani bapesi te mais kuna eza kwenda putuka bato mosusu babe bango okende na veme okende na famille bakatia babe bakoluka place na bango ojuste programme na bino eza ndenge nini entre bino mpo na ngai eza kaka na veme ebembe na ye koya le 5 na bao bayebi te biso nyonso na aéroport tokende koyamba ye tokende koyamba ye edi bao bayebaki ye bakamarade bafani oyo babetelaki maboko basepelaka na ye antuka mpenza ebembe ya champion dingwe icone ekoya le 5 mais ekokende cinquantenaire apres tokolela ye nde na stade na 20 mai donc précisement bakoyamba yango le 5 nde ekolungwa na Maroc ekokita na Kinshasa mpe ekokende cinquantenaire apres cinquantenaire nde tokosala programme ya koyeba ndenge nini bakolela champion edingwe maîtresse Savimba message moko toshite quelques minutes ka mpona edingwe tokomina suka bon mpona edingwe antuka mpenza nzambe bakoko afongolele nzela alimbisa masumu na ye moki mbango azala na ye asengela ye mpe atata alimbisa masumu na ye po azalaki na mabe na ye mpe abanda kosala malamu mpe ebele ndenge aza wana donc mpona ndenge akufaki mwa 1 minute antuka koko na ngai yo oza koko na ngai po aza koko na ngai vraiment akoko na ngai nasengi nzambe bakoko afongolela o alimbisa mpe masumu na o abongiselo esika biso mpe tokoya kaka ya nzela ya biso nyonso nayebi te makambo Savimba mwa question moko elinga paraza ntango lobi fumuki mbangu nakanisi lisusu keno edingwe apres avoir kokoma na ntango moko boye abaki natiki na ngai nakomi na église ya Mbangisi eza solo atiake eza solo avant kufa ye akenda kotika nyonso deya na nkamba bon asokolaki deya mai asokoli asengaki deya bolimbisi tata mpe afongolelaki edeya ondire yo mpo osambelaka kuna nga banda bomwana nasambelaka kuna nasambela na Kimbangisi oyo te nga nasambela na église de noir babino nyonso bobelelaka kimbangu me boza na baéglise oyo ezotala bayimba wana nde question nange ezalaki nakomi na suka quelque mbote to mpe mwa eloko moko mpona toshite ata mwa 2 personnes 3 fan 4 fan mpo outi voyage ozalaki mpe malade kaka 3 4 fan nde epesa bango bambote mpona toshite 3 4 bafani soki otie mpe zuwa te na se na nga zuwa te nabika 3 mpona yebi ke bino bokoka te me bino bomama biso bokatela biso mpe mpoka tozwa na mabe me bino bolingaka te nabakisi 5 nabakisi moko 5 bon ça va napesi chef ya fédération na biso mbote bachef na ngai nyonso ya fédération oyo aza par intérim baentraîneur na ngai nyonso bambote na bino ebele naye kokita na bafan club na ngai nyonso tu ya force navale bambote na bino ebele amiral ruvu bambote ebele bambote ebele antuka napesi mpe batikata nyonso tu bambote na bango ebele bambote ebele na batikata nyonso bakomando bambote ebele naye kopesa susu na bana na ngai moko na kati ya ndako napesi susu batiti leki na ngai titi na Brunel angolaise napesi ye bambote ebele antuka naye kopesa bwaka galilé bacouleur galilé bacouleur oyebi wana peti na nga tongo wana galilé bacouleur napesi mpe galilé bacouleur nabosani mpe yo te napesi mpe sibofort bambote ebele sibofort aleli yango ya kolela mutu noboka ya poto wana ope mbote te mutu wana boka mingi na poto boye elle chante pasteur moi c'est pasteur elle chante ya na ngai elle chante bambote ebele nabosani yo te esika ozali bambote ebele napesi susu bamisu nani nabosani yo ndo omoni sikoyo tobosani
apesi bato nyonso grosso modo na ba oyo balingaka nga na ba oyo balingaka te na ba oyo balingaka nga te mpona kosukisa nde na kata ya bongo donc napesi bango bambote na bino ebele na integre na vale nyonso bambote ebele. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe nakomi na suka ya émission na nga nakokata boye te so napesi keke mbote te po esala bien makasi nalobi boye tokende grosso modo koloba ke mingi tolela edingwe nanani na vie nanga Prosper Bakine tolela vie di na vie Prosper Bakine vie Prosper tosenga bapolo bapolo babash ekosala biso bien makasi ndenge moko vie Rikitola bapolo babashi esala biso bien makasi kasi na bi Chanel Bakine bapolo esala biso Galilée ongini na pe mbote Galilée azali na sima caméra aolela mbote donc nayebi te bofort basiste yenda simbelenga lumière voilà bofort basiste simbelenga lumière nakomi na soko koloba ke président Abdon Etina tozolela bapolo babashi esala biso bien makasi pe na bosali te bongo makoloba Brinette Lonzoka mobini monene ya basakata babi nani Mbappé so Mbappé donc Brinette Lonzoka ya ngwana na boka lisusu nani ya suka nani na pesi bana tu ya kanini Force Naval kwa intégré Naval bini bosse na pe mbote te ende bo kanila nga na pe bino mbote kote boza na komi na suka émission na koloba ke na bwaki modèle tite liongi moko na nga tango modèle te papi fala Gika and Watash de la presse congolaise kasi na lobi boye Pasteur Bron Bomalika Berger etene bokopolo bonde basambela makasi po ba coup de tête na bakisi na bango esimbanga te kasi mama Lili Bwele mokonzi na lobi Diane Omoi mwana 12 ans na bangenge ya mikolo kasi Jonas Maza Benjamin Mosiboni Didier Mosiboni Weljoye Yozike Mokondi Miranda Joseph kasi famille Eyamba Mbappé famille Onyangunga Mobimba Mimi Shungu Mutambongo babomba kayote Ani Claudine Omoi vraiment na lobi Belamine Kamba motema ya ciao.